merci. Naza pena na makambo ebele ya oyo Nzambe asalela nga na koki kobomba yango te. Yango mpe nalingi naloba yango liboso ya bana na Nzambe ke bango mpe bazala na makasi ya kosambela mpe Nzambe mpe un jour kosalela bango makambo oyo basalelaka ngai. Na 2019 nakendaki bakongo. Nazaki na mwa mbongo moko boye nakende kosomba mwa babiloko na ngai neti bamakala, bambala, bapondu na bakongo. Nakeye premier jour nazongi, nakeye deuxième jour nazongi. Troisième jour moninga toteka nde na wenze alobi tokende zela lelo tokende na bino tozaki 3 personnes. Mama moko mosusu ateka bakasa na ye mpe ateka bakasa nga nateka bambala na bamakala na bapondu na misili. Toke na bango tokomi na matadi kebala tozwi motuka tokomi na mboka moko mbuba tokiti tobandi kosomba biloko na bapoko wana bamama bazouta bilanga tokomi osomba bambala bamakala tusa moto na moto ake na nzela ne kolanda bakliye ya kosomba biloko me tozoya kotia biloko na biso nyonso kaka na parking place tokozwela motuka ya kozonga Kinshasa. Tobandi kostoke biloko ti poko ekomi totiki toke kosokola toye tovandi siko tokomi koluka transport ya komema biloko na biso mpo tobima Kinshasa. Baninga bazaki na mbongo si place soki motuka ye bayokani okeya mpe nga rompo engaba atie biloko bamemi akei nga natikali nga azaki na mbongo te ya kofuta si place na motuka nga nazaki motu moko soki amemi biloko tokomi na depot place natekaka nazwi mbongo epa baninga napesi bachauffeur apres nga nabandi koteka biloko. Baninga nyonso tokendeki na bango babandi kozonga Kinshasa. Natikali kaka wana nga moko na parking na bato mosusu mpo nayebi bango te tovandi na parking tozozela transport ya koya Kinshasa. Voire meme mwana moso totekaka na ye na wenze moko ye kuna ngai awa tozalaki na ye tovandi ti 19h motuka eza te 20h motuka eza te 21h 22h motuka eza te abi ntango motuka moko ewuti Kisanto ye wana ekomi koluka bateya bapolisier baye chargement nocturne me lere oyo bokokende te soki moto amati biloko na motuka tokokanga bino. Tovandi ekomi a partir ya 0h motuka moko ye wana mwana mosu tozaki ne biloko esika moko atie biloko na ye akei nga natikali kanga nabiko siko nasala nini nani mpe akondima kokende komema nga opele bongo nakefute na depot kangika motema na bandi pa ekomi ba 4h ntango ekomi 4h motuka moko ya député moko eutaki na bakote ya Matadi ezoleka ekomi wana azaki na posa asomba bambala sukali sikoyo telema bamama na bakendaka kolala bayakaka na 6h moye mpe moto atekele biloko lere wana eza te nde garçon moko ya mwana chargeur excuse alobi mama bino bovandi ta député akokomema bino mpe ofele bomata na ye bokende kopere na mema bato bakei oyo ozokende mpe nga rompe ngaba onga cité verte bamosusu ipeni bamosusu elembao abibo naza na besoin bato ayipeni bozali oyo tozali bato ayipeni bamatimati biloko yokopesanga ota bakei nga natikali sikoyo na moninga wana totekaka ye wenze moko ye moninga na ake kolala atiki biloko na depo nga nabinga na onolala te lokola bazwi babiloko na kolala pembeni ya biloko na nga nazwi lifuta na tandi ekomi 5h mwena baka ba 4h sur combien nayoki motema eyebisi ngai telema kende nzela oyo ya bato ya mboka mpo natikalaki na mbongo moko so esimi nakesoma misili natelemi nakesoma misili kodeplace kaka nga na deplace mutuka wana remorke wana oyo ekende kozwa ba essence na Matadi ezo ekende kozwa na Mwanda ezo ya koto balikalungu remorke oyo ekende kozwa sima na Kimpesi ezo ya koto tango baye remorke azaki na remorke oyo ezaki na essence azaki na posa atelema parke
ntango azolinga parke aokota kaka na mabele boye oyo eutaki Kinshasa eye ezaki vide aye abeti na citerne boum etoboli citerne kero nini oboye nini pétrole wana soki kérosène essence wana ya pembe wana oyo avion kérosène ekomokita biso totelemi na parking nga nalingai kesoma misiki ntango nayoki mouvement na ngo na tourne elongi nini esalami topusani biso nyonso totala miniti tenga motema nzambe yebisi nga longwa kende kosoma misili na yo tika bamakambo na kende kosoma misili na déplacé na komika lisika bana banza wana mutu eza neti l'église bamoko pétrole ebeti boum epanzani na parking bato nyonso bazaki wana baziki moninga nanga totekaka ne wenze moko atikaki mwana ina ne 5 mois alobi lokwa noke pressé na kozonga na ngai mwana tikala alongoli kutu mwana mabe toteka ne wenze moko mpe tokitaka biloko esika moko ta mosuka aza na mbongo te adefisinga so tokomi na wenze na pesi aye po aya kotala directement tout kitota essence na nzoto akwei aziki apeli nzoto mbana bilamba papa na telemi neti bilamba ya singa nazotala événement nga nazalaki wana kodeplace kaka na déplace kaka moke nake kuna baninga nyonso bazaki wana si place na ngai baziki mpe bakufi na omona bango ndenge bapeli bakomoka bangulu bamosusu bakomoka makako bakauki nazwi palpitation motema ekomobeta kiki vertige nakeluka place moko na mabele na kwe na vandi ntango na vandi nayebi te eloko akofo nazongisa matolo natie mabolongo nase ya nzete moko na simbi moko nalobi nzambe merci seigneur osalelaka nga mbula na mbula nini yango nga napesa yo mpona bamakambo nyonso nga nazokutana nango tala moninga totekaka wenze moko toteka place moko moko botoliaka tosombi kwanga ya sombi kwanga tolie totelemaki esika moko akufi aziki nazomona ye déplacement na nga kaka moke oepargne nga nzambe merci papa ezaki catastrophe soki otali bima okoka te nga na déplace na telemi nazotala bato ndenge baziki bato ndenge bapeli mituka ekomi koya ngambo na matete ezouta Kinshasa ezolokota bato ezoki lotika na bahôpital ya Kisantu mosu ebimisa bango na bahôpital ya Makoko mosu ezomema na mama ye donc tuli bacentre oyo eza mike na nzinga bato bazomema bato nga na telemi nazotala na perda ni eloko donc bato kutu bazaki na parking biloko ebungi biloko eziki oyo yangaka ndenge na teki papa ondire mutu abatelaki naki kokuta pondu mbala biloko nyonso na makala nanga ndenge na teki na kuti yango si place moto ezopela ngambo depo kutu tolalaki na butu wana bato balala na kati baziki mokolo depo aziki me ngai nabimi mpe ntango na ye nakomi Kinshasa bana nanga bandi kolela ntango bamoni présence nanga bakumisi nzambe mama obimaki nini mama osalaki ndenge nini mpo olongwa na kati likama wana baninga nyonso bokenda nga nalobi nayebi te nayoka motema elobi nanga bima déplace ke nosoma misili mbongo mpe natikela nango ezalaki moke nazalaki kutata na posa kosoma misili te momisili yango eyelingaka na mutu kende kosoma misili déplacement nanga ka moke na déplace ka boye mutuka ye kosala accident wana essence etumbi bato nyonso bazalaki na biloko kutu eziki na bana mike ya bebe alibeli essence ezolanda bato kutu ntina kata ndako ezaka soki oyo na ntina lipapa ti ozokende na lipapa wana donc moto ezolanda kaka na likolo ya lipapa na ndenge olekaki na lipapa ti place okokende kokotela moto ezolanda bato na kata bandako ti ngai na ye kopima directement ntango kaka makambo wana ezosala moto ezopela nayoki mpe mutuka moko eye ebeleli selembao vide eza na biloko te baoluka baklia koluka nde nasololi na bango nga bien moyen ekende pompage
lokola natika na pompage emonaki na pompage za lokola ya selemba emonani mpe eza vide chauffeur mpe andimi ke akozwa mbongo kuna na wenze na profite na koti te nabengi bato bayeba koti biloko wana ya ngai nyonso ndenge nabungisani eloko na koti biloko nakomi na wenze ya selemba tokuti sango bato bazolela nateki mpe biloko na nga naye nakomi ndako nakuti bana na nga bana babandi koloba mama tokomisi nzambe ndenge tomoni yo nga na nazalaki se place na baningo bakufi na nzambe alongolaki ngai